Naye koyebisa lisusu mwana oyo, mwana makangu Jackie Ndala, mwana oyo abotami ayebi papa na ye te, mwana abotami na malédiction. Yo Jackie Ndala, est-ce que toi tu connais ton père? Montre-moi la photo de ton père. Qui est ton père? Esika nini bino mosusu bomona mwana mobali bapesi kombo Jackie? Est-ce que tu sais pourquoi ta maman t'avait surnommé, t'avait donné le nom de Jackie et puis Ndala? Tu sais pourquoi? Va demander à ta maman. Kebesha mamu webe bwashime tubakweshe jina lya Jackie Ndala, jina lya muntu mukaji, bwalu dichiluwa udishitataka na muntu wa chijingijingi bakutwa matako atuma mweba mukulela utumwa toko mubunyini bwa mamweba wenda ulaka mashe obimaka na libola mama na yo ozolembola bamakila nyonso wana. C'est là où il y a la différence des dinosaures et Jackie Ndala. Ta maman, c'est ma tante, je te dis la vérité parce que oyo eza vérité oyo ebombami na kati ya famille. Mama na ye azalaka ndumba depuis bomwana na ye, babota ye yo moko parce que mama na yo azalaki mwa mulopo. Mwa mulopo aza mutu oyo asalaka bakisi ya bokoko, mutu asalaka bakisi oyo bwanga bwa mushilu wa kufita bana kakela hamuminu kwele bana minu hamuminu wenza manga ya hémorroïde wabwine ujine ndao. Jackie Ndala, hémorroïde oza nango wana, yo moko oza na épilepsie, yo oza kizengi, hein? Oza na maladi ya kifwafwa na Swahili, na Chiluba chiseki, na Lingala nini, maladi ya ndeke, hein? Kobanda lelo mutu nyonso akomona Jackie, bobengaka ye Jackie Ndala maladi ya ndeke. Boyembela ye nzembo ya de la forêt: "Oh Jackie Ndala, maladi ya ndeke e, maladi ya ndeke, Jackie Ndala e, maladi ya ndeke e, Jackie Ndala, maladi ya ndeke, Jackie e, maladi ya ndeke." Kifwafwa oyo bumbafu, hein? Jackie Ndala, yo okoki kosala na ngai, ngai le grand dinosaure, naza moto ya niveau na yo, kizengi nyama. Uba umpotela uye usoma ku television, wenze émission uba ku television jani mulu kutukutu mwasoma ni politiki, muntu musomba uhweka mashamu, uhweka mubunyini mweze musombela muntu mukanga ndakala yeba ya kukabongo nyama, yebisa nanu bato épilepsie ozalaka nango wana, ozwa yango ndenge nini? Mama na yo azalaka na maladi ya épilepsie. Mamweba utuye chiseki, mamweba tumuye chiseki, we mushikani mukale bebe, ozalaka bebe, mama na yo maladi ya ndeke ekangaka ye na 3 heures, atiaka masoko na monoko na yo, abeta yo mukinza, yango wana yo ozwa maladi ya ndeke wana, parce que ezalaka transmissible. C'est comme ça que non, maladi ya ndeke ezwaka yo. Soki oyebaka te, kende oluka bapasteur basambelela yo, olie obanda oluka olukaka baproblème na bato. Jackie Ndala, moi je te connais, toi. Yo oza nani? Yo oza nani? Okende ovanda na kati ya télévision, olobaka bakombo na ngai, otangaka kombo na ngai keno o mwana wana dinosaure. Ngai aza mwana, naza moto age na yo, imbécile nyama anémique. Baboti yo, mama na yo azwi masoko na ye, atie na kati ya elongi na yo, abeteli yo mokinza, yango wana okoma kizengi. Mpo nini babota yo moko? Mwana oyo akoli na kati ya malédiction, azokola bazolala mama na ye, ozomona ndenge bazolala mama na yo. C'est pour cela ta maman a été chassée, abakwatibula là-bas, là où elle était panako, hein? Mama oyo bakwatibula wende mundumba. Funyama mwebe meze musombele musombe spaghetti milamba mibole nyama. Fuck you, uli muntu achinjingi oyo mwana wa ntumba nyama mashima bole nyama. Mama webe musoma mbakwatibula beza bamukoko fujini mafuta makunza, hein? Mubole nyama, uyebiseki ubanda wakuleba nyama mutomene meso musombele mpusi yako bunyini kwa mamwenye. Mama webe sujine carte d'Afrique kamusombe udi tubaba kubunyini konso kunuko tubaba tuweze tufeleke tuweze carte d'Afrique nyama musenzi, carte d'Afrique kakababa ka carte d'Afrique ambulini mwa mamwebe mubole nyama mwana ndumba chijinjingi bitakutakula ya mamwebe londo mweze musombele mukoko ndo nyungana mukoko achimpanga nyama mashima bola wakampotela ni Jackie Ndala. Jackie Ndala nyama maita tuende to un enfant de 1000 parents, tunaona kubana un enfant de 1000 parents. Toi, tu connais ton père? Combien de mamans, combien de papas que toi tu as vu, tu as appelé papa quand tu étais encore enfant? Tu as appelé combien de gens? Tu les as appelé combien de papas? Il y avait combien de gens qui venaient baiser ta maman là et tu voyais et tu regardais comment on baisait ta maman par tous ces gens là et tu les appelais tous papa, hein? Ozalaka na difficulté ya koyeba papa naki ye papa na yo, oyebaka papa na yo te. À l'âge que tu as là, tu ne sais même pas ton papa. Tu m'as envoyé le numéro de Francis Kalombo. Ya Francis Kalombo, bisika ozali, tuna zoba zoba wana ya Jackie Ndala keno ngai le grand dinosaure nazwa numéro na yo ndenge solaka na yo. Bapesa nga numero na yo epa Jackie Ndala po nafinga yo. Yango wana soki tango tosolola, tellement tosololaka bien, tosolola na biso bien kitoko, tosolola tosilisa pe conversation na biso, eloko esalama te. Yango wana mwana mayi asilika makasi que non il fallait kaka nga nafinga yo. Apesa nga numero na yo na numero ya Olivier Kamitatu. Aloba bato wana mibale batiaka ngai nini, batiaka nga bakali epa ya président Moïse. Ozoyoka? Nga naza problème na président Moïse Katumbi te. Et jamais en aucun jour nakofingaka Moïse Katumbi te. Moïse Katumbi aza problème na ngai te. Moi, j'ai des problèmes avec celui qui me cherche des problèmes. Comme Jackie, comme toi tu m'as cherché des problèmes, okozwa yango. Osopi pétrole, okofuta pétrole. Osopi pétrole, okofuta pétrole. Osopi mazutu, okofuta mazutu. Libolo ya mama na yo, nyama. Chambre ya bamulinu bwa mama mutayi ka nyama nyama ndundu achisa ba mulinu bwa mwebe chimulundu cha mulinu bwa mama mwebe wewe tennis wa mulinu bwa mama mwebe ndundu wa basket wa mulinu bwa mama mwebe Jackie Ndala mata kwa mama mwebe nyama mwana ebuka luno maya mbujila kama mumbobesha matama anemike nyama muntu mwele misheku bwana bwende kuti mamuenda mumutransfere chiseki lisama lya chiseki bakutransfere kyo dikumishefu makuba mugwele kusu mukuteka mataka kusu nyama. Jackie Ndala maladi ya ndeke. Jackie maladi ya ndeke. Nzembo wana ekotikala, il faut ebima générique. Bino batalako nyonso ya Kongo, bobimisa nzembo wana: Jackie Ndala maladi ya ndeke, Jackie ye maladi ya ndeke. Zobazoba nyama. Okei kuna na kati ya boloko, basilisi bino na masoko epa bari magie, obimi ndenge oza wana, otiaka bakoto na kati ya lisoko te. Nyama, ozotangelaka mpe Frank Diongo. Diongo homosexuel, yo homosexuel, zobazoba kizengi. Na Peter Tiani wana bozalaka na ye wana, aza lokola makaku balakisi ye revolver. Tala ndenge asala, sutuka elongi lokola makaku balakisi ye revolver. Kachani kutusuka belenge musobela kasoka bazuka chingoma kabole nyama mabola bama na bino nyonso. Et puis soki oyoki soki oyo leka lisusu na kati ya nini, zonga lisusu na media, okende répondre ngai na poso makambo mosusu. Nyama, mama na nga alataka slip. Va demander à ta mère pourquoi elle ne porte pas de la slip, hein? Ta maman ne porte pas les slip pourquoi? Mama weba kautuvanaka hutulani katuvanaka hutule to bwana. Mama weba ujini mfujineze musombela majoto tushola mama yako kona nsungi sa matafari, eh? Sungi ya mama kuisha kupita bunene kusa matafari ile banachomaka ile ku Lubumbashi ile. Njo vile sungi ya mama kuiko iko na matafari mbili, angalia bunene ayeneaka mukaputulu. Weye yimbo mtoto wa mpanya, weye mtoto wa bababa bamingi, weye ajua hata baba yako. Weye wewe sio kujua baba yako weye. Sungi ya mamako, matako ya mamako kusa vyanzo kifurusha ya matafari nyama. Matako ya mamako bemezo musombela fulu ama joto atushola liba bakana ma uzulu katanga nyama. Imbécile, toi. Toi, comme tu as cherché des problèmes avec moi, ozwi yango. Oyoki problème na ngai, ozwi yango, nyama. Pour finir, bitakutaku bya mama oyo bigire benge musombela mukoku kokwa chimpanga oyo awo mutataka nao wana mobole nyama ondulaka bulingo ba mama oyo ozalaki na boloko. Mwasi na azosilisa libanda awa basanda moko je bati bamwele moko hunu moko wa moto anga moko je bodini udini robo mu bunyini udini bunyini bukale bukale bongo musombela robo udini compresseur moko je bodini pompe mu bunyini moko je Jackie Ndala. Mwasi Jackie Ndala aza na compresseur, aza na pompe oyo etindaka mopepe na kati ya libolo na ye ya saleté wana. Basoka bamama na bino nyonso, batako ya bamama mwene bitakotako bibola nyama mwana ndumba nyama. Masia wa wakufuta muntu ne muntu. Haleluya, haleluya. Papa wa wakufuta muntu ne muntu. Kiribula benga munu, kiribula benga, kiribula benga. Kapa kwa iwanyu. Kiribula benga munu, kiribula benga munu, kiribula benga. Kapa kwa muluma ubenga mukaji akayakenda muntu ubenga kaemawa mukaji ubenga. Après, nous restons sans eau, sans électricité, sans route, sans social, politique zéro. Et ils veulent revenir. Vous voulez revenir où? Kalamba shuka musakudini bibinji.